papa ba maman bilenge bana ya mike restez toujours branché tolanda groupe na biso tolingaka mingi ya biso mokwe elle est capable de Mama Kalunga Mama Ban ezaka pona za mwasi malamu mwasi wana nyokola yoti yo moko yaka mbangu awa anyokoli yo abengani yo kutu na ndaku wana mayele na ngai esombiso lupangu oyo notia kombo na ngato zwi kombo abana na yo otie wana okomaka tata mubimba tata fazel baoke na vitamine D kuna na famille kiala bakuti olali kuna bakei kaka na même avenante na sena ndako ya edi olali kuna mais lelo oyo ozongani na mwasi na yo makambo nyonso eza bien pona nini ozoke notalaka bana merci ngape Kalunga so yo za mwasi madame ngape na jamu bali madame kwa iza na mikanda d'etat izo déclarer mwasi to mutoko utia na buku oyo rupangu na yo ifo jana na charge na yo Kalunga ngana tubutite shoko yo pesa nga courage na sumba lupangu pona banda ushimba mbungu shoko na jaki ni loku tere jaki na via kifajer yo nga ku courage nga turu wana ya na bandolana na bamesha shoko pona bamesha na lembaki ulunga ku courage nga turu wana na bandoshana msharo yo jake batu ba mandosheka nga pona banda ushimba mbungu marike kifajer nga yangu na shumbira lupangu mayere jaye yo membongo jaye yo te tara tumona kalelo net ba son excellence ko mangala na mama Chantal Mangala bango baza kuna na dirbe son excellence jo simba mbongo mais mutapesi courage abando s'organiser ja mwashi aza reconnaissant yo soko za reconnaissant te na makambo nga na saleli yo mibale bele baza ba reconnaissant bazo reconnaître bolam basi basaleli bango ania kaka moko ania azo reconnaître sifra na bolam ni otasusu na mobali azo reconnaître bolam yo quand lelo peno ko yebsa shora ke ndenge za wana ko kipe nyota susu na te kene ko kipe soki nani yo quand ko yo kilali lelo nga na ko mutu mabe ko mukino lala ba mikolomi bale mikolomi satu okay na yo lali na yo Kalunga soko tuni tata nyosho na via mvia ka shumba rupangu lobi lobi ata ko tia mutuna che
atikila bana na ye na shangu ka tata na biso atikaka mais so tel pe ba tata msu choga shumbiru pangu bakuma miburu ngala cha mburu tena chaka na bachi mibale na ndenge ni ngana mibale pamba na mburu te kwa bosibo kabone tikala ka ya bana donc lokola siko bana baza kuna ngalo kwa nazana bana te yango wana yo il faut saka ozo sala bon na bando kabula mino mikolo ka ko kabula nga mikolo te oh ngato sito yokana ngaso na webike yo mto lexila nga bale Karun boni boyiko o lexa bale to komo bo yango lelo leri boni na lexio ngana zaka na zemi na kuma tinef muko sasa ngita yote bon na makambo akaluku mu pintura ngo lelo kasi pour tout le babana 9 mois pena na robota ka mikolo ke tiktal po eloko buku le mwana sharaka te soko eloko buku le mwana sharaka mbele ba sharaka ke taji wana ke taji amu bande eloko le ka kara ke taji tele lo mo yele lo kancha mwana wana lelo mbele za kama shushna on dirait que nazaki na mbongo na tuzoli kelimba tanga bengi nga na bitena kende kaka comme ça nde ton na longwa kuna na zongi ba monda na mbongo soka santaki soka yoka ki solo abetinga botoli eloko nyonso na telefone nanga donc de naza boy ta so nazaka ta telefone na ko zota ba numéro na ko benga kizamba ta agenda nanga na koma ba numéro donc nyonso kende na sac na tikali kanga na ngai yango na yepa na yo. Mon Dieu, ça c'est quel genre de son? C'est bon, hein, tu vois, je suis spécialiste. Oh, oui, ça m'a tellement bon. Le fils qui a créé à ta message pour na koka so sa musala otepo musala kokufaka na sida te okokufa pe na kumoko boye ba beti ou bien des garçons mo ba yokani ba koteli na kata chambre ba salu yo mabe omoni nga kesende na zabo pona musala ozoloba ke musala o liwa yo kotanga na liwa te na musala po nga kesende na zabo na riska na sala accident monene ikole buka na 3 fois siku nde na zabo nga krisi jamais na tika musala po musala nde na zabo lelo eza pona musala osenga ngambo bijou otika musala wo penza tonyo koma na yo lelo otika musala ozo préférer osala nini c'est bon. Hein? Nana simbi antenne. Moi, j'ai rangé les chairs. Électronicien. Oya osimbi la ngate yo kan to buki kan yo obuki basani kuna. Pambele nyoso esili. Yo koni ngaza kwa mama na lesa na sani ya plastique. Hein? Ai bobima. Obanda oteka mesa oteka nguba to oteka mampa. Bijou. Obosani passe nyonso to mona kana yo. Siku ezani obanda oteka nani ozwa meso tana balabala oteka mampa ube otie makala yebisanga na oteka nani ponga ndela zabo na zi déjà ba risque belé omoni na vie il faut risquer siku lokolo si risquer na vie nde zabo kotika musala ote ndeko na ngai nazo biso bien kotika te tiko ningisa mutu vie zala ka bongo nazo yebiso ngande nazo yebiso omoni na minute oyo ngai mbongo zolo kwa ezate ngamo umbu na ena tika na sala musala nazo mbongo na pesa yo ezali ngai nazo pesa conseil zonga
camarade na nga nazoyi biso zonga nga naza na bandeko nakende pa Sophie Masengo pesanga mbongo aboye apimelanga mbongo siko lelo oyo nga naza mbongo na pesa omoni yango Christine odecevoir ngai olingai nga nakufa kuna Gina Patrick baya oyebisa oke mama akufi bongo batelengana Christine yo obange eloko te po oaneno eloko te atokena otrace etikala te bandeko no bazwi bakei yanga naza na ndeko te baotikala bafazer bape na batata te oyebi Christine yo tokosala nga boye Christine vraiment opesi nga pasi makasi napesi yo pasi yani opesi nga pasi oyo napesi eza yani naexplike oku nga na te biju bongo te seke yo ozoyokanga te etali yo moko ou bien kende pa merveille kuna mwasi alipasi nayebi te peut-être akosunga yo mpo na ngai eza te camarade na ngai eza te naboyi te me eza te eza te camarade na ngai nalobi eza te Christine lelo koma otinda nga pa merveille sunda mwasi alipasa esa eloo te obosani nyonso oyo nga nasalela yo Christine ata koteka mai nakoteka ata makala ata kotambusa mapa nakoteka me mpo nazongela mosala wana nakozongela te Christine nazwi trophée moko te po nazwi nde bana merci Christine camarade na ngai On regarde la télé. Bima. Nalobi kuna. Boya ka susu ate. Boki kwesa mama kalunga bengani biso. Cha. So mama na lesa bino nini ale boya opanze nga basane comme sur na TV. Vous allez na kosa nini? Tando comme si TV balos. Jamais nga nakozongela mosala na jamais nakozongela te Allo Jimmy te na flat te yaka na staff acheche dokita siko na oke kuna Ini ngalo ba po buta na yote yango ye pe valer ya bana te. Buni boy. Buni. Suba bota 8 on peut dire Bon ubengani bangu. Ubengani bila. Sasa kupanda basanya. Bapanda basanya mama na ba. Ona mama na mama basanya plastique na sola plastique. Ya mbele ta moko sana kati. Ngana na mwana te. Oyo lipanga tata. Na ba ide na ngai. Ndo sombela ndako. Mama banga tinda ba ya kupanza Ona ni. Siko yo orimba no te pan. Orimba no te pan. Nalingi bizale na bango te bango batu basale loko te me bizale na bango. Balati mama na bango na kati ya nzoto. Karunga. Oyoki? Karunga. Tika obenga ngaboe. Shokori ngande ngwana te. Shokori ngala yo. Pesa ngakanda. Ngala pesa kanda. Oyebi ko zo pesa ngakanda. Te ngala pesa kanda. Satai. Oya boyo na minute oyo alongola ngajili na mokili. Po na so la vandi na moni bijou. Na oka bien moko boye. Et puis tombé le soso bijou na kata tchétché. Donc comme on a elengi so to uti libana mboko to kiti na tchétché na lemba to mona on dirait to kufate. On dirait la vie continue toujours. Ya ochanga wa. Est-ce oko changa na kisi te bela bijou. Pour na la pa na ngabo linga basi mususu. Na la pa na ngabo fekate basi mususu. Chérie, mais quand ça bien, le barman wana na sengi ba biloko ya tila biso to mezo umu. Ko tansuto ko la chambre. Te rubaka ngala pesa kanda. Yo nipona zotala yo Yo pona zotala yo. Ochen. Oyebi pengai. Shokto kangi biloko no bimi. Shokto kangi biloko no kei.
idée na yo etikala kutepatepa kaka yo mutu apesaka idée basumba lupango yo babengana yo kuna ti babengana yo kuna kuma kotelengana uti sasa moko oja basisi kanga biloko kende oja makasi na rappel bo ngape na bengani yo kanga biloko naza prête te prête yo sa ona po sisi na kanga biloko na baye yo yo kuto baye ka ya pamba ngana baye yo na lembi yo naza na pesa omona yo te yanga yo kebele alors parce que na baye shobolo ondola pena shamba kino kulala kuna papa atolala na wenzo mbesa na mpepa libanda basi bayeba yo tata sheke alors basi sala libanda la libanda la ngano libanda tata sala ta kasi na la libanda ona volonté nanga ijande mangala no mabe shoki kichinga tension na ke pa badel papa bambi na ju conseil mom kanda ke lala nanga kuna ni ju kichanga tension ukichanga tension masalela comme ako mutu malam po e pa na tension jo fanda normal yangwana na mboko nini mboko nani babomaka mibale mboko kutu nini yango mboko nini apesi bango resonde babomaka mibale kasi nde okosokana nga na uriel tio eloko no te ezala mai no apompi na kusukula ngo te chimi oyebi pourkui nabengi yo awa nayebi so na flat te yaka a na stami cheche mpona napesa vraiment nasolela ngai eza makambo osérieux omoni ntongo okendaki brésil trésor monople le brésilien mpe abengai ngai na chiko déclama kuna na France babengai nga bango baye bacamarade babinaki abuzaki kuna malamu eza parce que yo moko oyoki na matoi na bango bayebisi yo bijou natambwisaka komono partout nasali checking na Ethiopia nafali na Rodolphe Yala nayebisi ye papa nayebisi yo degré nayokaka bien so naopase baséjour nanga na Kinshasa na bijou tu ne peux pas voir tala ndenge na ye famille moninga na te directement bijou siku ozomona donc siku wa mutu oyo obikeke kombonanga mapesa oyeba po babilengo oyo osala babilengi oyo opesanga nayebi te mama tosola bilinga tokende na chambre pardon tokende na tosola mamutu kuna omoni Rodolphe Yala na Belgique ntango abengai ngai naexplikaki naza mpe na posa nasolola na Jimi omoni Jimi nalembi vi obengi nalembi makasi parce que efutinga te nazwi batrophée ya bana nazozwaka badéception nazosusu bakuku ya makasi donc Jimi nadeside natika moni nde naza boye ntango nabimi kaka Christine ye obengi ngai nomoni nga na ye nasepeli makasi na profite nayebi soki so oza na mwa quelque chose opesanga comme ça banda na nga oteka natika makambo mpona otiokefapa Christine abo opesa ngai yango ntango obenga nasepeli jimiofisanga ta mwa quelque chose yoka mamutu ozo bakodefisa banini olobango nsima ase nga na futa komaka naza parmi baclient honoraire oyo bahonoraka mpona ndenge moko akimia osali nanga masolo ozwi su bénéfice napesa oyo ya komela ozwi ya kolangwa ozwi ya petit mpe na soki ozwi transport yo kotika mosala wa vente teke biso toza vie c'est impossible namoni ke il faut na mettre fin na makambo so na continuer Jimi na okufa bijou obike nga soki na baresponsabilité te oyolingo oza mwasi tanga ndako oyebilengana naza susi ya bana na ngai nalingi natika métier oyo eza métier moko ya bien te oa sérieuse bambolo oyebi so sérieusement naza série comment kozwa masolo nga sérieuse olobelanga sikoyo kaka na moment oyo nga naza emporté na likambo moko oyo oyebi nga notosala c'est que ce n'est pas sérieux quand même nga lokwa sœur na yo na moment oyo suna ngai longola makanisi wana motu so bon kasi benga kamanga no tayi komona ben oyo otodefa mbongo no benga ye tosisanga na ye comme ça na ntongo ye na flat ma ludo ne pesi un petit yo cha utali lupango moni grandeur c'est la AM ouais maestro Felo Bobani naza wana natali déjà kitoko osepela nango zwa ye moko ye alors maestro Felo Bobani comme channel atali lupango bien ijana annex moko na shima so yo mo moni pe obachaba ne shino liboso yoka luba mwamba upokele ya ruwe kata kubanga no te presa bien normal mama boli
Unte yebisa ye ndenge puye eza nango ya bien ndenge lupango ozotekama nga na kanisa ko lobaki yango na se ya kanda nzoka ndo lobaki yango ya solo mpo sombola mwasi no lupango yoyoki lupango ezokende yo te motoyela biso mwana mobali ya ndako yo te marsha ye na ngala azoluka lupango aza na mbongo te alinga teka buni na mwana bali respect na yo respect na yo Je suis enfant d'autrui. nga lokwa naza mama ya motu te Papa, ouais, qui n'a pas pour moi. Nzamba Pungu Tulendo. Maman. Petit kanga mutema. Papa, ça nous a pas faire familial comme ben nga ité. Kanga mutema. Maman, naza méconnaissable. Naza méconnaissable. Karunga. Nzambi nanga ye. Oka bambisi te maman. Maman Kalunga. Karunga boyini. Résultat eloko na tekela bino kuna maman. O sala nga boy po ani. Nzambi nanga ye. Nzambi. Na ye azana posa somba lopangu mususu mama yango na papa les autorités yo mobilité nga na obika na sima na ote papa petit tika bilobalo ba kanga le autorité nini jo lukiranga nzambe na ngai mo autorité civile to leta papa mo si mtosa biso boy Nzambe, maman. Naye usani maman. Nzambe nanga naye usani. Maman na loba vérité. Maman na loba vérité. Papa il singa ana posa somba lopangu. Yango fallait na yotala par rapport à grandeur. Papa obe oteka pe ote. Oteka pe yokana. Karunga mondemo ati shari luka kurusho baka bisho. Luka kurusho. Nzambe na. Donc continue de muyimi moko ya mina nga musika mama. Na lobi Na tiki fa musika. Tango zo yana lupango abatu baluka kale bima. Papa okani biso mbali. Bima. Papa. OK. Te yo obo bima bon. Na lobi bima. Ngala bima te lupango ijayo. Papa, yo Karunga. Nzambe na ngai. Karunga. Karunga. Ojoyo mama kambojo sha. Bima. Ikukuto chien. Mama fongola ngasi. Petit Fongola ngana ndande. Petit bima. Papa, Petit mama bima. fongola nga yegenga. Petit bima. Petit bima. Mama na ngai. Petit ojo me. Papa za autorité et maman. Bima photo. Papa maman ba dinote. Liputa. Nani petit. Karunga, umuni yo. Oza mutu mabe moko. Yo po ja mwashi mabe moko. Ah Nzambe. Merci osala liwe. Ezwa batata. Mama batika. Nga tatala biso akufa liboso mama ya biso te. Mama ya biso nda kufa tatala biso alanda. Nga pe kuzala bomu na basi na nga ndani tata souhaiter kanga. Buni boyo bumanga libusu. So mama tata no kufa libusu mama na yo. Nga mama nde mtakufa chima tata landi. Yokona ko teto linete na ko teta. Il faut au moins te sentir vise. Parce que sur la télé, salon haut. À part ventilateur haut, peut-être. Peut-être il y a un monde qui est le roi cigarette, télé haut. Banda tous à la rabanamiki. C'est quelque chose de mal. N'habitez pas de nous sur la télé comme un écran plasma ou sentir qu'il y a un peu à Zalara, il y a une certaine vie dans le quartier. Bah, qui dit même ils ont un cala, donc ça ne me plaît pas. C'est pourquoi au lieu de la bouiller, ma couta les gens vont m'habiter. Donc moi personnellement la bonne en retard. Mais dans ce temps-là, il y a qui ont donc bah musala côté quand on a contacté. Tinga na signé côté quand on a fait frère on a connu la forgeron et pas bendé. Ils a pour ngana kokoka. Mais il y a quoi monter. Le quoi lingi mambo à classe. Il y a on a décidé na voyager ka. Maman nazo kende ko luka. Pour na ko luka wana na kisko ko épauler atanga bien. Yo sala ilo moto. Ce tout ça na mutu mo quand même atelemi na niveau à petit. Ngai nzamba pamboli na commerce, au monde qui équilibre on ça qui te vivre très bien maintenant. Na ko linga tina mon grand frère boy après bon ils ont mon na ta fandi di susu donc tant azo linga pour classe za la raison d'autant ate ba projet peso za déjà bloqué et ça te quoi commerce au point le lolo beaucoup changer stratégie mususu
mais étude tant aux avancé veut dire bakalki nous nyonso et comme que na lokola ba vision moko eza na ndenge te soki naza posaka na bima na otala mama famille parce que banda qui banda on oublie na voyage to soli lelo to se comprendre raté yazo mona kaka no banzela na oki ozo problème petit frère tout ça qui ne risque rien à rien. C'est quoi? Vraiment la maison elle est trop déserte. Oui, mais il y a différents, ils allaient qui n'ont mais. L'aération, vous ressentez. C'est peut-être que vous avez mis ça, on a mis l'aération. Papa, on a coupé la station à l'icône. Maman, elle a âge bouquet. Puisque elle dit anniversaire à Kamala, je pourrais avoir aussi 5 et 3 ans. Ah, 5 et 3 ans. Ah, 5 et 3 ans, je ne vais pas dire ça. Ok, hein? Je ne vais pas dire, je vais pas dire. Moni, et là, ils sont en nuance. Azali fait. Et là, on est aux Azali. On y a pas employé la quitter. On y éviter. On y a bien mis. On s'en a yéba pour gagner la monnaie. Mutu ketelemi. Qui dit ça carton ngombe. Qui dit ça sakana. Qui dit ça mukalandunda. Qui dit ça plantation ya nini. Ce qui a sauce, ce qui a. Yondo comprendre te. Nga lingi te OK ozoba risque na vie pour osunga ngai non nazotanga. Classe aussi là, non pour ça là. Classe aussi là maman. Patrick. Qui? Mon ningaza boyeko. Maman ningaza na. Tindenga na otanga et ça pour un jour, ngana songa libota. C'est moi le grand frère. Comment yo leki ko zo ba le devant ko ba yo que voyager pour sunganga, je refuse pas pour sunganga mais kochangote que no socle. Que au voyager kapo nanga non. Te pona yo te pona famille. Syllabis. Tomba no singa ba frère mususu wana mbungu utawapi. Wa eza o maman donc petit neka osara na vivre frère na. Au foot la syllabis au sani classe ici là ngana osara na bureau tu sais très bien ba voyage wana na ne d'accord na ngote maman na sérieux na sérieux. Ezomona eloko ninga kuzuba wana te Patrick. Balobi mwana moke abetaka mbonda mikolo mpe babinaka. Kasi Patrick salango mo ezali osalela ngo ata oza te. Maman, pour mes simple bofungola nga mutema ngana kende naki oluka mbongo parce que awa na vivre foi na dozwa nga mais a tellement muke mais si le on a voyagé dans basungi pour ba kamanga pena ba expliquer ki mambo eza bien pour tout ça kamanga moto tangane héritier le visadio asa na loi la kuna ye muto alingi donc a expliquer nga déjà que sona komi to ki ko visadio ni muto ko tu explique non ah OK voilà ba master bo maraba toi hein kindele pona ba camarade de Patrick ninga na ngai kola na ye mwana na ye e Caroline Musuwa pa zwa na Luanda kuna okoki kokomela kuna pe akuyamba o malamu lokola ndeko na ye Patrick na ba camarade nde na kolinga te nga moni pona héritier le visadio na ko fongola muté parce que on a camarade ne bo mwana donc mais petit tango ki ozwi tindi OK ozwi tindi il faut natanga ya muke kuna dozwa na tuzo kabola uzali na son te so komi kaka na ngola ozo tindi maman ngana zotanga je serai quelqu'un mon petit Masai va examen. Voilà. Alors, il faut baptiser. Ordonnez César. Celui-là, moi. Toi, plus ça malade. Quatre plus ça typhoïde. 5 plus ça vagna. 6 plus ça BS. 7 plus ça globule. Ah, maman. 6 plus ça. Maman, c'est quand même tout le monde, tout à l'heure, ordonnance. 5 plus ça va n'y aller à la tête. On a 5 plus à typhoïde. C'est vrai, maman. Moi, je suis un peu parents dans les amis. Donc, il faut toujours en charge. Nous sommes maman en charge. Nous sommes tout ça, ce qui est à papa. Tout le monde reçoit le jour où on a été. Tout le monde a sur les jours où on a sur le cas où on a été.
bela boyoza na mon soma bakisi ou bien na biso lisusu to ya tamsu oyo kanga mabembo ke l'hôpital ezate moi tu tenga kama yeba kenga kama ya anga yango symptôme ko kansala maman vraiment pardon bon ba symptôme wana ko malaria cérébrale iko so sebi ngibite ko komi cérébrale imagine na mutu mama to sala we o même matele mama tika na mama bateli mawana na ordonnance totale mama mutu ekrakiza kuna te tana ngotika ngai donc mbongo liboso mafandaka awa te basiku mwana wake lelo Patrick, tu es un vieux très intelligent. Moi, je suis plus intelligent que l'intelligence elle-même. Naza confiance là. Allez. Mais et c'est on a ezake ndina okende bambwele kapi. On a senti OK. Tala Patrick, na pamboli mboka na. Na minute esika makolonie zo nyate pambolami. Donc yo zo pena oyo sengeli po sunganga grand frère na yo. Na tangi et puis maman ngana ki pa maman awa et ça bien oh mboka te pasteur azoya na ye pasteur azoya na pourquoi après 15h aye tout ça dit maman na prière maman le sambo donc prière elandi ti et quand tu avion ti comme na mboka wana là où coule le lait et le miel voilà exactement ah ngaki na tika na mère moko maman ngako ya trop maman minabi kiagi auzana opena collé serré cimenté tongana singa ah mama siku yoka ndako mkiwana utisiko utika ukanga usala na wilo uti babazala na kati te luka batu baya koluya ngo balocataire mais azwa biloko ya garage atia na kati kuna oyo oyebi te ya akobimisa ngo akotia bato na kati soki s'agit biso moto topanza ndako ngo tokopanza batia bato na kati olia fandaka boya ndenge na biso soka beli zwa longola biloko ya garage wana soki okokata ata tuto osisi atoke tolongola biloko ya garage wana topangusi yango ok oluki bacommissionnaire nayebi toluka bacommissionnaire na bino ya koto ya coin balukilo bato ma tokotikela olongo bakisi tokotika mais sikoyo me prévenir ke guérir olio obela lisusu wana olukaluka biso fozala na mongo moko en permanence oyo okazu besoin ya eloko eza soki toya mosika yo moko osubvenir na besoin na yo comprendre oluki commissionnaire alukeli oyo bato kofutela apesi yo mongo garanti bakoti bakomi ofutela na ndako wana ozwaka mbongo wana chaque fin du mois kosala nango oyo olingi osomba tv oprendre soin na yo biso nde tozali na problème nango te on a plus de problème avec toi si topola tobosana nyonso on veut ton bien ok tolingi bolamu na yo bolamu wana nde topesi yo ordre topermettre yo otia bato kofutela obongisa lopango obongisa ndako ok ozalaka mama na biso makambo wana eza ya kala on dit il faut évoluer dans la vie il faut évoluer dans la vie maman vraiment koumisa ngo te maman loka santia malamu te benga même chude aya akmisa biloko wana asala kona serpillère comme ça oluka mutu parce que soki ndako ya setia biloko na kati boye mutu moye apesa mbongo ya te bon c'est pas ngo te fo ndako ya la polele chude ensemble mosala wana mais ce que vous avez besoin na biso tu nous appelles vous allez au bien na biso nini beaucoup bien ah c'est maman pour pas tout va être malade au match na mutu au bien biso ne parce que aussi longtemps qu'on vient mais pour changer des biso mutu to yeye bisao est-ce que mutu mutu to so la ki boulo to so la ki yo so la tude ça ozala mayele motema na ngai ekabwani ndambo ekei ndambo etikali tambola malamu Patrick fozwa eloko bato te defa biloko bato te eloko eboma mokili ezali basi owela mwasi na motu te vi ezali minene kasi soki olandi mbongo na mwasi okokufa noki okotikala kuna omoni ndenge tozali kala misato bino nde bokovimbisa libota ekoma monene ezala mayele obwa nzambe liboso soka kolibondela koloyoki sikoyo Patri l'autre olia quand même abakwisi wana kaka basala nka shosho avokende ya tolie tout ça toyoki otika so ya nzala te quand même
Prof, mon papa, tu vas boire quoi? Prof, mon papa, tu vas boire quoi? Les garçons font des Bruxelles. Ah bon? Hey, tu vas boire quoi? Tu vas dire na métro, mais pas jeune, mon cocotte. Non, coquette. Si le monde, coquette, umba, tu vas umba, te bou. Le jeune a bien mobile imbinga puisque imbinga te gala Yannick Lusala. Hier na ba besoin nyonso botiki na ngai Yannick. Yebsanga. Mo bundeli malamu na ote Yannick. Abudenga. Ayemba asgate la raté. Blé de 2 cantines 60 000 à personne na cantine moko. Garçon na bani maman mai. Mopanga. Ya. Nikolo na zum non le baté. Nikolo na zumelo na mo sika ya. Ako bando zui. Ya. Topema te tomela na. Mo kilonde ya. Mama sabu yo to lieto kenda pardon. Gari la boko. Ne. Nese unga ngala mungwa te. Tala yoka petit exact mon syllabus te omoni cours wana initiation à la recherche scientifique. Ah, prof pas déranger moi trop. Yo sikondeni. Te continue na kwanza te ona kwa changer na beach. Il faut ça qu'il faut tenir la dollar et ça bien. Bon, so on a ngana no mama, ngana na occuper maman awa Patrick za paye mon mbali ko ya, hein? $500 et permettre à foutre financer si semestre mon et puis bon. Donc ça que c'est bien. Puis ça m'a peine solo là. Moi nga so na. Mais parce que so moni ke mbongo za pas soutien ta biloko to teka awa, hein? Teka ta biloko. Yo za makasa kuteka. Yo za makasa kuteka. Patrick. Ibela will boy deni. Oui, c'est bien ça de mafuta mimi. Mimi vile mafuta boy vraiment que c'est bien c'est ka will. Je jure c'est ça la will ouais précis. Oh musunizo naje boy mimi. Yimo lamba ko. Ata api quiz bata will te. Na ti will te bimisi. Oza. Beaucoup melio et que moi bah oui que beaucoup melio comité de 8. Hein? Ya. Bopesa ngati. Mama décision moto zwa ki aweza ki keto futa subiso mbali na coquette te. Faut to kokabiso na to misa to poto futa. Te expliquer bien pour yo comprendre. Ah moni te. Oyo comprendre te. To lo bay boye makalunga. To bando futa ndako. Ezate ke no bo aka mibale makalunga ebo pesi mbonga ndako te. Oza yo moko makalunga yo pesi mbonga ndako te. Faut to kokabiso misatu to zumbonga ndako to pesi yo to réfléchir nanu to sali calcul to sali ya to pesi yo. Na présence la pe faut ça ba calcul la pongi. Utinda biloko tazana makasa kuteka te. Ah maman. Tinda na yumbongo kutinda to yebi bien. Tinda mbongo Kongo passe. Mbongo akisi ya Kongo passe. La première session. Soyez à la section sur section. Non. Bon mon frère, au-dessus de la journée. Na fa semaine l'autre j'ai dit. Lundi ça va bien. Patrick Magonda mon petit. J'étudie pour toi, c'est pour la famille. Merci. Mais sur la tambola. Nandeni. Sifa futa mbongo ko yaya. Ah makalunga. Makalunga pe yom to sengela biso. Bino misatu te po ya futa. Mama za Argentina biso na sepela na yifi. Mama tolobi na bete tolobi to bonga linga ko sepela na ngai nani. Makalunga nini eleka? Te ponga na eko senga mbonga ndako bango balobi ba futa ka bango mibale. Il faut beaucoup carabiner misatu. Oh makalunga za pe yama mna bazala honnête. Ah, sifa ngana ebisi bien. Nde toyokane mukulu wana ke avant to futa ndo foto ko kabiso so misatu. Eloko ngana lobi ne aya ngwana. Siko zo balo maloba pwani. Non ba la pwani bonga nde na. Maman ya ngana lingala nga ete. Ngana lingala nga ete. Na sese meloko ata 10 fois. Bolinga ngate na lupangu nanga. Makalunga, pardon maman. Ana lobi la ba commissionnaire wana ba kotsa ki bino Makalunga. Nde naza ba mama sila na biso. Naza mbongo te. Mais Alain Kiala mobala mami Kiala. Na États-Unis baba ki ba tindela mbongo. Non, parce que vous levez déjà ma bébé, et sa maman qui est. Mais c'est pourquoi nous avons tout camarade Nanga. Comment on dit parce que c'est important vraiment que
il faut ngaper na tia mbongo poto. Mais puisque tu trouves que c'est pas important, est-ce que tu veux le bango? Na ebi si obiendima biso otolobi yangwana. Na lobi esifa. Yo ozela aleki ala na mami ki ala batinda. Musika ngwa États-Unis. Oza na mbongo na ndako. Bimisa opesi. Comme ça biso to zwi mbongo ko bien placer. Makalunga. Sifa na mala mbongo na ndako bimisa mbongo pia yo. Mimi bafika kabote mama. Mama wana eza yanga te na otozongisa nkutu pa mokolo nango. Mbongo na nga te. Mama, tovandi na mobali abosani trousse ne pa nanga. Mama nanga. Nde nazongisi mbongo nasali mabe. Mama nanga sifa boni boyeko. Sifa boni boyeko. Oyanga na valise. Lero yaka awa. Oyanga na valise ko. Makalunga nzamba pambola na bafaso ebele ngai nde na tempe be nonga koketi boye na kwa isi exemple trousse na 10 000 $. Makalunga yo soselanga tika boni boyeko masolo tite amofandi moni ozawana kwa isi 10 000 $. Lopango oyo ozosialela ya yo te ya bana mobali ozala lokoti kuta 10 000 $. Oyo alokoti mbongo mobali akende kozongisa nalobi oyo sifa wama ele te sifa opangola na sute paoni bamodi sifa ngaso nataki moboti oyo nabimisa o 9 mois ozwa ye loka malongo oseleleza okebi te biso ne mto okebisa ozolekisa bomengo ka boye. Allô? Kasi mère rêvé banda na vandi na ndako na ozela code te faut être futa ndako makalunga za maloba mabe mokoko ondi matin ton na bengi kumwa papi ya lobi na benga yo maman mon est grand maman 9 7 8 9 1 7 4 $100. Waouh maman, merci beaucoup maman. Coquette azane peut-être azaka na ndako. C'est bon maman, to futa ndako no yesa coquette kotinde bisombo. Merci maman, pesa kumwa papi mbote, opesi pe bibishi ba procès. Mère, comment c'est mon mot pour moi papi. Montez ma pour moi papi. Mère moi été ma fin du mois oh c'est aussi beau les qui a parce qu'il faut beaucoup mon l'autre makalou tout vérifier pesa tout vérifier quoi na là 97 4 5 6 7 8 chiffres ah wana manigram nalobi mère et bon siko nini nalobi maman kata ma mère va te rappeler ici mère veut to benga yo to benga pour le biloko na maquillage on va ki o chawana sifa bunga ngai sifa obunganga abunganga mbongo mobali baliaka ya papa nde bazongisaka sifa yo latinga yo za ndumba ya ndakunga na ndumba de la rue tikanga sifa obenganga te Nina tena kama noto ya ngai pesa na 500 makalunga na keni pesa na papier kofuta ndako eza mabe te mais infection bon yo moto sukulaka mpe ozosukulaka lisusu tata yo moko osukulaka na nsima ko mama bobwaki na biloko salte kuna mpenza beponzo wana moni kuna bino bato bozosalela yango mitongo bokosilisango kaka bamininga bambete koma okende kowe bazomona bino kaka kitoko na libanda belela bao baya mpanzo bayoka ete bayoka mimi pesa 500 francs na somba javel na sifa so pimelinga kasi oza pona propriété na biso baboto bimsange mpoli na lupango mafinga baboto bapesa mayele teke mwasi fo yiba mobali mbongo
na ofinga yo tai na yo oyebo sai lango te sifa na ofinga baboti no pambo bimisa mabeso bakufa so baza sifa wambinga plus que nganga na kokota defo epano mais makambo yo salinga no sango te na senga ko 500 francs na somba lipo bioza na ngote siko na sengi 500 francs na somba javel tande maka lunga aloba faut voir première question je me pète monsieur pouvez-vous décliner votre personne on a raisonné quand maman qui a décliné cette personne a dit décliner la tête la tête mais tout droit. Eh bien merci de m'avoir accordé la parole. Je suis Guy Ngombi Kabataji. Deuxième question. Moi, ce qu'on a tangi, on a tangi les nions, on a pris na combo na yona, na kuba Patrick, na besa na Angola, na décliné na zanani, tout ça. Deuxième question. Oh, est-ce que tu peux nous conjuguer les verbes de s'en aller au passé composé? Verbe de s'en aller. Na raisonné. Aller. Et ça, je suis allé. S'en aller. Je m'en suis allé. Sifa na boy na ngana 500 nanga na préféré na réflexion que na somba ma kalunga kizo mo wanda kunwa na oya tofuta 3 mois mbamba 3 mois donc ngambu nyoso ngana memi na vie kaka pona zone bakalunga na somba ka javel na luba bien te pa mama bakatenga ngala ponga na zangi yango na ebisa pesa ta ya javel neti ozoloba bona ke tonika somba javel ya emehi lipa besa zonsinga ka toi ça javel ko somba nataka mbila beti maboko bango tu ba beti maboko na que ce souka oh conjuguer les verbes partir en action ma ba ja pas malade na kei ani mabayo ça j'ai piège maman. Verbe partir en action. En action. Naki. Nataka boye. Oboze là, ba toza retenir. Au chaliste, ba kombo na bango, ba ko afficher ngo wana. Tovandi tozaki 150 candidats. Ngamo na compter bina. Na mo kuta mwana ni ya. Ozomona mwana ndikolo na redi muno kina ngola. Akina a poto. Mais azité. Premier combo na liste. Mon ombali. Maman to bongi. Est-ce que mon na pas na seboeko ah Patrick. Na baby ça ngote na bomba mona. Chemise Patrick atindele ngo. Na lata. Lendi na bali musala. Et puis bana roya uzonga. Abika na ko mutokeye na koti ke musala. Maman, to sambela. Oh nzambe mama. Na ebisa kingai na otanga pona sala. En tout cas physiquement beaucoup comprendre bien ça. Quand bayaka ko ndaku bayaki na notice te pona kota na posologie na yeba caractère na bango. Yo baba ndumba aussi ba ndumba comment muntu mobima une jeune fille bonjour à pas maman mais on les voit ya baba avec la client on doit côté la bango on côté la ki bango nga banaka na moi ma fille na separa na bango te basi ko baba fa ndaku si fille na kata ndaku studio koko si fille na kata ndaku koko nga kutu wa fille na benga ki misatu batikala misatu ya awa na benga ki misatu so mona baba ti ba awa baka ko se gêne même pas mulunge te ya kala climat ah ina ngolate quand on a dit pas dans le climat ya mukie na soutien non quand même toi ba ne se pas la maman siko bon ndebo yebo epenza botiki maloba kuna ke toko lobela ye maman bon ndebo yebo décision na mes amis bonne question ata soki ndeko yebo na décision soki préavis boyeba ke 3 mois 2 semaines 15 jours 45 jours et bah comment tu niveau ba 7 mois bazali yo nani yo leta ngali leta te ngamwana ya mukolo ndako ngamwa sa mukolo ngana na kongo ko yo za la feli ngai ne funa za la feli
bien basaki. Mais prévu ça il va na toi na bango. Maman, wala suyera mabe, suyera obuli ti nduma wala suyera mabe. Eh, non pas on met la papa, on va dire bon ba mauvais suyera. Ah oui. Ah oui. Mais pourquoi maman de côté là? Ngana bango. Envie qui cette fois si il le sait qui me il y a des abonnés on dit on regarde on a moins longtemps on a ambiance c'est comme ça là il y a beaucoup quelqu'un qui est chef on tombe colonel là tu pas pendant quoi et bon niveau et quand moi chercher on fout comme ça les deux Sifa, mwana mama ye ngelo esalanga pasi ya moko soki natali yo Sifa soko niemi pantalon ako oniemi pinda o babenga slim body foulard oniemi na mwatena o bimisa ko makasi ya mulunge soko petiki mafuta mimi to yanga yo wana kangami na mulunge ya ozui imani yo bien numéro 1 o petiki sipenda tanya 108 mibali na sima 100 obenga bango 108 wana na proposer je ne sais pas la route comme tu marches nanzoto yo sana ngo Sifa yo bangoza okobdenda te medenzi siko yebisa bapianga pasi nanga inga peza yo soko telemi penda soko telemi penda liboso na ngayo yo eza molite bangati yo za buleti ngana dai kande bozo bima boye boleki na bita ya komi na biso boyebisi bato ya bita soit disant mama na biso biso tozo gangela toza na posa alongola bato na kata lupango oyo yatia boniko bato bayeko tuna ndango ngana tuna biographie na bango mpona nini omino bana nde bouti soki mpe wapi boye alibobandi kocontrole nana thermomètre yebaka ke oyo ndumba oyo chrétien oyo keleli fele oyo keleli fota papa na bino irresponsable akeli akobota kilikili outa te biso na biso non, respectez pour ça, maman. Maman, contrôlez le langage. C'est pas ça, la pour la main qui la périmani bangonga. C'est pas ça, la main qui la périmani bangonga. Bapeta c'est bon, mais comme habiter ça. Vous avez comporté, vous avez bon la bande. Ok, dès qu'il habite, ok, dès qu'il habite, bapeta c'est na bakobima, c'est notre maison, c'est notre héritage à nous. Bakobima. Bana ma quel que soit bako. Yango boma maman na attention, bongo boma pengai. Comme ça, vous avez des comptes finaux à l'Upango. Des comptes finaux à l'Upango, ça va. C'est pas la vie de l'unité, maman, là, mon tout tika, vous avez maman est ticket. On est si compris. Maman est ticket. Tu dois attendre de maman. Tu dois maman. Et puis, passons à l'Upango, ça qui n'a pas de idée. Maman, tu peux se balader. Maman, tu peux papa, mais il a eu papa. Mais moi, il faut pas bima. Le lobby déjà, il faut pas bima. Il s'appelle Bango. Parce que c'est pas ça, mais on a côte, on a côte. Pourquoi dans la chambre, là, monsieur, il y a un n'importe. Vous avez moi, c'était quoi le canon mon corps? Oui, Mango. Conseil d'une maman. C'est normal, pas lui n'abuse pas. Parce que lui n'abuse pas, éviter la conception de notre monde. Ah, tika kuna tika. Maman, qui est n'abuse pas. Maman, pardon. Bana ma bé. Aya pina davala. Davala. Bibi saba ngona ngabita te. Ngabita. Nakeno bibi saba ngona nda bana ndenge mazana ba diembela nga musuna mutu musuna muko. Muswa kanga na luketu. Na se retrouver na bukani na le makasi na kine. Bino ba bibi samba ma kine. Comment ordonnance mon kebo zo a tele ne mo kongo konzangai. Ya mon discours c'est qui se confie alors. Par là bolimbo lo ba vraiment ni pour nous comprendre te. Bon, toli to lo ba par là.
okangisa bakalite na yo nyonso wana soki oparvenir na okangisa ngo comprendre que oza mwasi sifa moto wana oza na ye aza na mbongo mama ata soki tobi toréfléchir na bomoto te toke ata na molimo sifa parceke te boye franchement mwana mama na ngai mais sikoyo aza na mbongo ebele na boyi te nga na ozwaka oyo aopesa nga sikoyo yesu apesi nga ngo te soki aza nango ebele eza yanga te sikoyo ndenge apesa nga moke nasala nini yiba tosala nini mwasa ndumba kombo na ye voleur armé criminel yo oza lokwa criminel wana lokwa soda aza ya kibomango ntango azomona rebelkombo na osali bazoroulela bamituka normal etikala osala te kasi yo nde moto osala eloko ozobomona mosolo eza mawete magundia elakisi bolamu eleki ebele moto soki asakrifie eloko eza le plus cher yebisa biso sifa fi wana kutu ndenge aza wana kutu nafiayiba mbongo double ya yo ye loko ebomba ye kabelo na latex sifa yo sans latex conseil yiba soko yibi esala yo bien dans famille je ne crois pas la question on a sérieux pour mon ke na olobelo na blague te mwana mama omoni kobonga na yo sifa eza na maboko na yo moko sifa koyiba ekomama na bible esalelo te mwasi ya ndumba so bareconnaître ye na bible moto oyo azalaka ya misato pembeni ya yesu azalaka voleur armé mais amona bokonzi yalo na likolo ya reconnaître nzambe. Non, il est à côté de moi. Maman, Solano rapidement. Solano, maman rapidement. Mais n'oublie pas, Ozong s'appelle Kokatate. Maman est. Bonjour, maman. Alors, Patrick. Obengi maman te mikolo mibale boye mpona nini? Ah, Patrick. Yo pokomi ochange bizaleli. Ozwi mwasi. Ah, Patrick, obengi ngai te obengi yaya. Malamu bana mibali. Kaka boye pasi. Nanga bafrasa. Allô, Patrick. Ah, papa yo yebi lokola la kaka na bana mibali. Jalousie. Bon, je profite pour que nous présenter Francine. Et puis voilà. Ah, ça c'est vrai, ça c'est vrai. Jenny Okassa la charmante. Hier en Afrique du Sud. Promettre. Non, non, il n'y a pas de problème. Aza bien, kaka maoyi maman, aza bien, pas de problème. Makolo kaka ende sali pasi mais nazo kende na kamite na centre wana po bata assuré. Le rhumatisme peut-être colipé hein. Merci, merci mon frère, merci. Patrick, mais si il ne faut pas toujours que ça moi na ça musique hein maman hein. Yango nakolinga te kenaki mambula na kati ya ebale oyo jusque là ozomona noza mwana moko malamu ta mosusu endroit nakutelaki yo to nazwaki yo mpe ezolefete oyo yo ozolakisanga te nakolinga kutu ozala oyo ozali promets-moi seulement que okoya kokomble libulu oyo etikalaki na motema vraiment c'est ça oyo ezali kosa
papa fona loba na ye mabe eza te mais c'est quoi ça laisse maman allez maman awa ndako sika esika tobanda kovanda sikoyo omoni ke na Lubumbashi donc yo moko omoni que c'est normal que nazala ndako boye pour tolongwe na Kamalondo sikoyo tovanda na golf là où vous sentez que tout le monde qui est ici là bah, tout quand même tu sens la civilité la civilisation tout ça et hier ndenge aponi po azala mwasi na ngai je pense que so nzambe soki ye nde na kobala comme on a Francine Mandungu bango mpe baza bamishwazi te bauti mpe na province mosusu baye kokutana awa na Lubumbashi nde esaliki te koyebana na ye voilà Francine mama yeyo mama asiko oyebi nyonso sur notre famille tala tonga na biso bana na ye basinga na ye nasepeli komona mpe nasepeli makasi vraiment komona mama bokilo na ngai merci mama nasepeli allez maman Maman siku Maman siku. Yo okomi mwana na ya mwasi. Vraiment. Je pense que moi na mwasi mususu akoki koza déjà en Angola. Ah, parce que Patrick est trop discret. Patrick est trop discret ce petit là. Tu te promets non? Oui. Oh moni. Mingi pe balobaka ba. Même ata oyo nazana ye na poto kuna. C'était comme ça au début. Moni. Na évangélique tellement. Mais on comprend mon émotion. Oui, il y a une chose. Ceux qui déjà bassuit ngai na musele qui était bonjour na moni nyo. Musele qui était pour la sortie bon nyo. nasali vi liboso na yo nayebi mokili liboso na yo gi mwana mwasi oyo ye na ye awa nga nayebi libota na ye nalandeli ye malamu libota moko malamu te libota moko kitoko te na kokota mpona mwana na ngai kanisa nano esika touti gi touti mosika ndeko na yo andimi kobima kokende mosika mpo oyo osilisa klase ozala lelo oyo ozali nga nakanisaki naboti bana mayele nzoka nde gi ozalaki mayele te ozopesa nga pasi yo na ndeko na yo oweleli kozwa basi wenza basi ekangamaka te wenza mibali ekangamaka te ezalaka na ngonga nyonso na ntango nyonso bokolinga bino bozokamwisa ngai boke kolinga basi olingi mpe mwasi naboti mibali moko baza pena pete ozomona na omibwaka na mwasi boye gina sepeli te maman soki nalandi yo bien problème ezaka ke nasali choix malamu te ya mwasi yango wana no mama yango wana mais mpo na ngai ifali pa nano ozwa nano mwasi sikoyo ozwi mwasi yo wana mbangu mbongo aye kotalisa ye ndako yo wana mbangu
yo wana mbangu ya kokende kobala en tout cas eza mbangu nasepeli te. Ah maman, nalingi na répondre na mokuse. soki tolobi awa toa bato mabe soki tolobi awa biso batolingaka sifa te biso batofungaka sifa biso batokendaka tozongana lokwa moto esuba aza te tika nongana ona mikolo banona ona kimia sifa sifa oza croix rouge te mpo bacourge nde basala mosala bafuta bango te basala mosala volontairement bana bango donki ndenge aza wana akokosala na ye ayebika ata nazoboma nzoto boye nazozela lifuti te eza kaka bonne foi mwana mama na ngai ata yo moko donc yo ndenge oza boye osi obali na yo komona osifa désormais donc ovandaka no na ndako tota neti siko lelo 5e jour oyo sifa obimi ata libanda te nyonso wana mpo anini po ye tata na biso nani abengi te mpo apeso $10 donc lokwa kasha $10 nona noye te ovandi na yo mokolo apele nio kokota oke kozwa $10 alokemba oke ozwi $10 esili nango sifa boni boyeko soto oyo bazobana o te biso nde totyelako bacrédit tobengama louise tendi soki okosali fièvre nayebi te ke bosala mabe camarade na nga oyebi ka bino nde boza famille na nga sifona motema te nakutanaka na papa nakoma obayi na nga kobima franchement nayebi so bongo te nakoma obayi kobima donc nakomona so nabimi namona na nga mosu bien te. Maman, rappelle-toi que babengaka mpe mwasi mabe. Maman kobosana te ke omoni pasi mpona biso mpona olingaki toza malamu kasi yo moko oyebi ke mama ote comportaki malamu te na jeunesse na yo soki nzambe asali yo bolamu yo mpe sala mpe bolamu. Francine aza mabe te soki libotani eza mabe ezali ye te. Ngai nasali choix ya mwasi bazalaki ebele mama nako présenter au mwasi bi présenter la te na porter choix nanga sur Francine Mandungu parce que Nathalie c'est elle qui convient pour ngai mama et puis maman pour nani tolinga kaka tokuta na eloko malamu eloko pe kozala mabe ozwi yango okommission malamu. Vous pensez que Francine nengaza wana ngana zaka malamu amonaka défaut nanga te tozo sangana na oyo babengi pour les meilleurs et pour les pires. Ceux qui famille ne azam eza mabe eza famille na mais ngai ne tout ça la foyer na biso. Maman, longola na makanisi wana ekobana ko travailler yo je ne serai pas à l'aise. Na lingi olingaye aza mwana mwasi. Oza na mwana mwasi te maman. Biso nde tout ça le honneur ya komenela obana basi maman. En tout cas, linga Francine parce que nga mwana na lingi vous avez intérêt à kolingaye maman. Na bossa ni pas sur ton monité. Na ligne na qui vers le bonheur, rien que vers le bonheur maman. Zala madame chérie, maman. Je t'aime. Bon. Ok, regarde. Non. Ça n'a pas bien quand ça fait 5 jours. Ata yo mumini alobi akokaka lisusu te po banda linga papa wana papa nani lobi ye mo abengaka ye banda linga ya kokaka na ye lisusu te ndenge aza nazomona ondire donc akomi na ye déjà femme sérieuse ko azwi maturité donc sifa ndenge aza na bakotoko kobenge mpe madame ndenge tokobengana na isata mo grosso hymne national kasi toloba bongo te makambo nyonso oyebisinga yango nalobi te donc azokokata alobi papa wana mpenza fo kolakiseke bokomprendre na moninga kino moko mpe elembisa nzoto te bacamarade nanga chaque jour na ofanda na nga boye depuis nalinga na lowi naotyolitisa nakoka nanga su makambo abimabima te nanga soki abenga nake namoni ye aloyi noka na $10 na moko omoni kobonga nao na $10 obonga lelo te po soki natie $10 bapesaka babisalako 2000 mois transport likolo ndeti to lelo ekomi 13 000 na mwa 2000 okomi lokona ba 15 000 biso awa ti oyaka na batransport lea mosusu okofode te ofole te lea mosusu okofuta normal okotikala no na mwa 14 500 na yo ntango okotikala nango ingénieur géri mbulu mpe soki azali wana okutani abakiselo ezongi 15 000 juste okotikala obonga te ingénieur géri mbulu ayebisinga sifa mimi
Sifa na problème ya spiritualité. Sifa, omoni délivrance na yo. Ezosenga babenga Adrisha motomètre, babengi ya Lumusu, babengi Yedi. Bazui Adrisha motomètre, so ba Adrisha bango bakoki te, bazui mama babengi bacheza yo. Sifa, na conseiller na nga yo te. Pour conseiller eza yo moko. Pour conseiller on na conseiller oyibaka mbongo. O nga na telemeli. Comme ozo yiba te za loko oza ko déshonorer ngai na ma parole na opesa o. Bon, tout ça là. Si on fait belanga coca lokwa biberon boy boni boy. Si pas si ponga mona récupérer nini coca langa te. Coca nini boy. Tu as comme la moulani. Coquette, distraction. Tala bombe la coca moko deux personnes. Cohésion exacte. Coca ba sana mpona muntu moko. Ah ngaye. Coca ba bien na kalo. Vanda ta pa makalo. On est femme de il a collé là. On y a un si tu veux viser là, on dit qu'il y a un homme qui va penser qu'on a fait le Félicitations. Après, même il m'a fait quelque part, mais cette fois-ci, non, ça va. Tozala su ya kufanda kaka bote, mais ezala mwa place moko tokei kaka ata mwa une semaine. Mais ezala quand même parce que oyo lokola mpe ezala mpona moko pema ndambo po je vis place moko tokendaka na baninga mosusu yango wana papa nga naza koloba omoni libala ezalaka nano bato mibale bisika lokutanaki biso tozalaki te eza bongo te mbanda yango wana omoni bukilo ngai namoni mbongo sinaliaki sikoyi nakufandisela ye lisusu kuna nini na ndenge ndolobaki ke papa lukenda nsima ya mikolo mibali tukuya yakuluba ezali te si toliaki toemelaki papa bongo nini lisusu tukusala yayo yango ye wana lukama te ye bongo papa talaka bato badécouvrir loketo na nga lobi nalobi oyo nyoka longo tuni non, vraiment, c'est trop amusant. Vraiment, non, comment est la question, quoi? Ah, non, c'est très rigolo. C'est trop rigolo. Papa, ça n'a pas été facile. Bon, on doit faire un peu de choses à Nabiso. Nous sommes qui voilà. Ngaya zalaka ku lubana yo papa lubana ye gelor ingange gesho wana za kombo to bano benga na bomwana to kutenya Lubumbashi awa ayambinga awa na kutie na musala ayambinga na musala et on est devenu famille pour biso vraiment famille eza awa te et puis famille pesate donc c'est vraiment une famille pour moi. Ndomoni fallait bina kana bina kiwa pour ça un plaisir. Non ne eti kabina makasi bo ngala zalaka kuyibisa Francine ndenge na boti bangu nyonso na kati ya libuta nazaka pe kuyibisa na bande kuna ya mibali ya libota na ngai ba ikomba bakuzala te
aprince yangai bana bakukenda lukula mabata te na kudila bango mbongo zakuyuka nazalaki kupesa ye exemple yande kuna yitu zalaka ufante ne imagine mudita lelo imagine mudita umoni tala oniere izala kama onieri mokuya izala kama onieri mokuyi mwashie Mais cette fois-ci, il y a qui pèse à l'angana pour baninga lokola ba Mike Makema, papa Omer Ngoyi, Chambu, tout papa Kosa Sénégalais, tout gagné beaucoup de temps. Moi, club d'amis, wana, je vous rappelle bien, au moins un peu fréquentation dans Gaï quoi. Mais vous avez déjà un peu plus loin, il y a ma camouflage sur le commissariat pour moi. C'est-à-dire que il faut après, il faut que la tombe, il faut après, c'est-à-dire dans ma document. Si quelquefois pas aller passer moi. isalaka mwa iloko moko boyi meme na yo mutu baignore yo na bato oyo baye kutala bino isalaka mwa oniere moko boyi nayibisa ye tata mwasine ye beti bisiki ntobika na dolonianga babale usokomona na yo mutu baignore na misu ya naluba na lingala batomboli lukumu batomboli lukumu lukumu ezali yeyo lokumu ezali yeyo uza kumona d'ailleurs ngai papa ngesio nakati yote papa nga bakenda kabongo te uza kumona nayiva ni na kisasa izaka yaya na ngomba ngawa na ribomba si tozo sala kaka musala oyo musala oyo yibiri bisaba C'est plaisir que Yangwana, mon papa là se réjouit. Non, papa, joyeux. Joyeux, c'est à toi. Merci papa. Apportez-les. Merci à tout cas. Fais ce que tu veux. Famille Bandini. En tout cas, papa, ils allaient qui paie volonté la biso. On en avait parlé avec Francine. Après coutumier, tout va ensemble, tout préparer ce qu'on est, tout ça là. Civil déjà dans un peu de temps, tout ça là. Religieux. Ah, merci vraiment. Je sais pas, Guécho, moi je suis un peu émotionné. Hein. Moi je te comprends bien, plaisir ça, ta famille va offrir ce mois-ci, bien que tu quittes, salis-moi, donc, mais offrir mais c'est logique, parce que tu as des démarches, démarches coutumières, donc couper ça, ceci, c'est là. Régissance, ça veut dire maman, mon nana, mon bali, à Bali, ça fait plaisir, donc je la famille c'est ça, la famille c'est déjà ça, donc. Quelqu'un. Allez, toast. Toast. Nazomela comme bébé. Y'a qu'à s'y
moto azwa passeport yango ya après-midi babomba yango ya ye comme lokola moto basimi $600 comme soki amona mosala petit à petit nazwi diplôme d'état na nga nakokota université année nyonso nalingi c'est pareil na passeport nandumba civilisé nandumba civilisé na passeport on ne sait jamais kopa namibie ekoya olelo esanga trouble na makambo oyo nyonso ngati sikoko komonina eloko elekela na mambo nyonso sifa osepela koya change eta azalaki azali na etapa punda bakosimba omatela ye na mobali oyo atonda zuwa lokwa asifa nde zuwa mobali anga aza nango sikoyo akomisi na etapa omoni mibala zuwa bongo bala basi aosala nini aobatela eloko na ye alingi na eloko na ye basala bajete te neti ngana na ye mwana bombe ndenge oza yangi misala yani misala ya mimika boya Mama oya tombola kalokuma ba mama kalunga. Baba maman, il bana ya mike. Restez toujours branché tout l'anda groupe nabiso to linga kaminge. Ya biso mokwe. Elle est capable de mama kalunga. Mama ban. Oh yeah. Je vis dans les capables, je suis capable, j'ai des capacités, je dois capitaliser. Je vis dans les capables, je suis capable, j'ai des capacités, je dois capitaliser. Oyoki, dans le marambarami balete. Il est capable, pour éduquer la main. Il est capable chez vous, pour éduquer la main. Il est capable d'avoir maison, pour éduquer la masse. La biso mokwe, la biso mokwe, la biso mokwe, mwana mboka sosola. La biso mokwe, la biso mokwe, la biso mokwe, mwana mboka sosola. Rendez-vous n'est pas, restez toujours. Mes frères et sœurs, mes copains, on sait qu'on peut toujours dans la vie. Oh mes frères, on sait qu'on peut toujours dans la vie. La biso mokwe, mama oya tombola kalokuma ba mama kalunga. Mwana mboka sosola. La biso mokwe, la biso mokwe, la biso mokwe, mwana mboka sosola. Oyoki, dans le marambarami balete.